chez toi, il reste chez lui, nous restons chez nous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Je reste chez moi, tu restes chez toi, il reste chez lui, nous restons chez nous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Il faut simplement respecter les mesures. Il faut tout simplement respecter les règles, les mesures que les autorités ont données afin que le corona rentre chez lui. Tu restes chez toi, il reste chez lui, nous restons chez nous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Il reste chez moi, tu restes chez toi, il reste chez lui, nous restons chez nous. Vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Ok. KB TV. Cadelar, bonjour. Rosalie, parmi les abonnés de KB TV, toujours à temps. Merci beaucoup pour la présence Nayo de Konabiso Kadelar à partir de Kisangani Boyoma, Kisangani Inapita Boulaya. Voilà, merci pour la présence Nayo Kadelar. Et le corona rentrera chez lui. Il faut simplement respecter les mesures venant aux provinces, aux attentats, la lutte contre la pandémie, car avec Dieu, nous vaincrons. Je reste chez moi, tu restes chez toi, il reste chez lui, nous restons chez nous. Vous restez chez lui, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Il reste chez moi, tu restes chez toi, il reste chez lui, nous restons chez nous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Voilà mes frères et sœurs. Mbote ebele lisusu. Abonné à KB TV. Merci pour la présence nabino lisusu. Namokono lelo to pamboli bino na présence nabino. Voilà. To pesi bino numéro ya ko participer na émission. Ba oyo bazali en dehors ya mboka. Bokoki kobenga biso na numéro ya 0033 6 05 75 83 13. Wana na ndenge ya biso ya ba Belge. Na ndenge siko ya ba Français, soki ozali libanda ya mboka, okoki kobenga biso na numéro ya 0033. Wana ezali préfixe ya France. 0033 6 05 75 83 13. Nazongeli 0033 wana préfixe ya France 6 05 75 83 13. Voilà, on est allé numéro ya ko participer à l'émission. Merci beaucoup Patrick Lei Kisusu. Vraiment que Dieu te bénisse. Nous sommes en direct de KB TV à Paris. Voilà, nous sommes en train de diffuser cette émission à partir de France à Paris. Que Dieu te bénisse mon frère Patrick Lei. Tu restes chez toi, il reste chez lui, nous restons chez nous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona
rentrera chez lui. Mon frère, restez chez toi. Ma sœur, restez chez toi et le corona rentrera chez lui. Évitons de beaucoup marcher. Évitons de rester dehors avec le vent. Ce n'est pas bon. Voilà, je vous invite mes frères avec cette chanson. Essayons un peu de méditer par rapport à cette chanson, mes frères et sœurs. C'est très capital, c'est très important pour toi, pour moi, pour nous tous. Voilà, nous sommes en direct de KBTV à Paris, précisément à Nice. Écoutez un peu les paroles de cette chanson, mes frères et sœurs. Tu restais chez toi, il restait chez lui, nous restons chez nous, vous restez chez vous, il restait chez eux, et le corona rentrera chez lui. Voilà, il faut tout simplement respecter les mesures. Que Dieu te bénisse, mon frère. Merci avec vos j'aime, vraiment ça me fera plaisir encore. Abonnez-vous, nombreux, appelle les frères et ceux qui ne sont pas encore branchés. Vraiment qu'ils soient branchés maintenant parce que nous allons démarrer notre émission. Nous allons parler un peu de notre pays Congo. Nous allons participer aujourd'hui et puis il y a un numéro. À la fin, quand je vais présenter l'émission, il y a un numéro si vous voulez nous appeler pour participer ou donner des témoignages par rapport au sujet que nous allons parler aujourd'hui. J'ai donné le numéro si tu es en dehors de la France. Tu nous appelles toujours avec cet numéro. Le préfixe c'est le 0033 6 05 75 83 13. Voilà. Je reprends un peu pour les gens qui n'ont pas bien compris, comme le Belge le dit. Hein. Ceux qui bolingi benga biso, boko benga biso, ceux qui osali libanda ya mboka, oko benga biso na numéro ya 0033 6 05 75 83 13. Voilà, wana ezali émission oyo so olingi ko participer na émission na biso. Tango toko présenter émission na suka tango toko fungola téléphone, bokoki ko participer ko benga biso, ko pesa biso ba témoignage par rapport na sujet toko kabola na mukona lelo. Yango na pesi bino déjà numéro, bo garder yango vraiment toko pikola lelo toko mpazampe teke na ba sujet to prépara ki po na mukona lelo. Vraiment bozala ebele bokota poto solo la makambo etali mboka na biso parce que ba moment tozali ko passer ces derniers temps c'est très difficile et que nzambe asunga biso puna ba mikolo yo tozali ko kene na yango tango ekomi mabe bible lobaki na biso bilembo ya suka ekomi komonana bandeko na nga tomi lengele tomi batela voilà toyoka nano mélodie ya nzembo oyo to méditer parole eza kobima na nzembo oyo mes frères et sœurs. Vous restez chez vous, ils restaient chez eux, et le corona entrera chez lui. Ndeko tikala epai na yo, ye pe tikala epai na ye, to tikala epai na biso, ye pe kuna tikala epai na ye, biso nyonso to tikala bipai na biso. Wana nde corona akozonga na mboka esika ye autaki. Alors soki to komi bitambola pata de gauche à droite, ndeko nanga kote kono okutana na corona oyebi te. Ndenge na nzembo balobi na biso totikala bipai na biso, totikala na bandako na biso, totika bitambola ndeko nanga kote kono koramase corona oyebi te. Bakonzi balobi système ya confinement ezali pona malamu na yo, pona malamu na ye, pona malamu ya mabota na biso. Totikala vraiment confiné bandeko nanga jusqu'à nouvel ordre. Ndeko wana molimu wana munguna wana corona aza kolimbisa te bandeko nangai. Azali permanent tango nyonso na biso. Tozana ba témoignage ebele bokoyoka bandeko ebele bazwi ba malade yo bamsusu ba imaki meme libanda te. Na kati ya ndako na vu corona. Ezali kama na nzambe bandeko nangai to bondela makasi. Il faut juste batela ba prévention et ba cause na mboka. Baza ko pesa 10 jours au jour. Bandeko nangai toto sayango et puis corona
akoya musika na biso te akokende musika na biso. Voilà bandeko na ngai yango nazoloba ntango toza koyemba toza koyoka nzembo oyo to méditer sur cette parole eza kobima na banzembo oyo pour que bandeko na ngai elendisa biso parce que corona aza kolimbisa te. Tu restes chez toi, il reste chez lui, nous restons chez nous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Ah, ndeko nanga to milengele to komi na moma ya passe. Voilà bandeko nanga to ko démarrer émission na biso to ko banda émission na biso bandeko nanga bo zala na biso attentive to wana to bandi émission na biso bandeko nanga. D'abord bonjour bonsoir à l'heure à laquelle boza ko landela biso ba congolais bisika bozali bipai na 5 continents. Tika ete kolo yesu apambola bino apesa bino kimia na mabota bisika nyonso bozali. Bandeko na ngai tozali un peu na sujet toko kabola na kopesa un peu sommaire ndenge toko solola na mokona lelo tozali un peu na ba témoignage toko pesa bino ba témoignage par rapport na épidémie oyo COVID-19 oyo zali ko ravager bandeko na biso eza ko ravager monde. Tozana ba témoignage tokoyoka bandeko ba kopesa biso awa na ba vidéo tokoyoka yango pi toko mekape kopesa tokoyoka pe ba remède ya bandeko na biso boyo pe ba biki na COVID-19 oyo ba témoignage pe ezali bandeko oyo ba bikaki na yango tokopesa yango et puis tokoleka pe na kopesa un peu conseil toli na makambo oyo tali coronavirus et puis na suka tokofungola ligne na biso ya téléphone. Ndeko na ngai soki ozali na intervention ou témoignage pona kopesa par rapport na sujet tokokabola na mokona lelo vraiment ekozala le bienvenu na uti kopesa numéro tout à l'heure soki bolingi kobenga biso boko benga biso na numéro ya 06 05 75 83 13 wana nalobi pona bato oyo bazali awa na France mais soki ozali libanda ya France okoki toujours kotia préfixe na biso ya 0033 6 05 75 83 13. Voilà, on ezali ligne ya biso ya téléphone oyo tokomeka ko solola na mokona lelo. Voilà, tokoti déjà na vif ya sujet na biso ya mokona lelo bandeko na ngai. Boyebi lobi to salaki direct moko to salaki ko solola toujours maman moko apesaki témoignage na ye par rapport na situation ndenge mobali na ye akufaki awa na France. Mama wana azali pe mwasi oyo azali na azo travailler na corps médical na niveau ya France awa. Mama ngo azaleki ndeko na biso ya mama ya biso apesaki témoignage azali moto ya Cameroun. Mobali na ye pe azalaki Camerounais oyo aotaki kotika biso. Tika ete molimo na ye pe mana kimia na esika oyo esika azali na tango oyo. Mama wana apesaki témoignage na ye soki bokoti na chaîne na biso ya télévision obeti kaka na YouTube Kisangani Boyoma TV otali ba vidéo okomona témoignage mama wana apesaki témoignage na ye tolobelaki yango lobi par rapport na situation ya mama wana topesaki titre soko obeti kaka KB TV to obeti Kisangani Boyoma TV okomona titre topesaki yona trafic ya ba organe sous prétexte ya COVID-19. Voilà, so obeti titre wana obeti si YouTube okomona vidéo ezala to participa ki lobi na bandeko to sololaki na makambo oyo eza koleka concernant COVID-19. Voilà, to lobaki pona yango mama wana pesaki témoignage na ye et cela qui peut pas si pe mawa na bandeko oyo ba mekaki kolanda biso et to lobaki yango lisusu ke boy bango na niveau ya France bandeko na ngai mindele balingi bisusu na mboka na bango te. Tolobaki mingi tozongelaki susu makambo ya médecin na biso oyo muyembe oyo ye aliaki deja bambongo ya lingaki ke biso lokola ba congolais bazali ba cobaye bakene ko meka
vaccin na bango wana na Congo. Po ya lobi ko bon Congo ezali parmi ba pays oyo tozalaki sélectionner sur les élections ngo esalemaki wapi to éviter que tozalaki sélectionner parmi ba pays oyo ba kino sala test wana banda na mboka na bango. Or biso to fani na bamboka ba paya précisément en France awa to yebi ba mort bazo kufa 10 jours au jour soki botali na ba conditions ya mboka bazali su ko andirsi bazali ko andirsi sous loi pour na makambo itali confinement et yeli sous grave ba bimisi sous ba soda ebele na nzela bande konanga soki bazuyo oyo ba uti ko voter ngo mikolo il faut lata siko masque soki ozana masque te de konanga na nzela et comme problème oko ba okipe ko zo amende voilà omoni oyo sikoyo masque nga nazana ngo normalement oyo ezali oyo banani ba médecin baza ko utiliser ou corps médical baza utiliser mais oyo bisoka oyo simple ya modèle oyo nde okoki kolata yango soki okoki pe ko fabriquer on ndenge na yo abandeko nanga soki pe ozana ngo na ndako te ndeko soko lingo ke somba lipa zoata liputa ata ozwi foulard le plus important là juste au protéger zolo na munoko pour difete tango zo solo la so iwana e pousse ne pas na motote ou soit moto zako solo la naye ozo sanaye maloba so inaye pe ezo yo te ça dit yo protéger ye pe a protéger yo yango moni biso na France awa et comme vraiment strict il faut toujours que ça na ba masque na yo ezali très important loi on a ba voter yango comme sous makasi parce que ba moni ke bato baza ko to sate bato balingi kaka tambola batala libanda donc pesi sous loi on est comme makasi pona ba récalcitrant ba oyo bazoninga ko yoga te soki bazio libanda ozana dérogation te to papio ezola kisao que non ozana droit ko kindi libanda oki ko sala nini soki opesi ba justification te mbila ko sengo juste pièce d'identité et puis abambi o amende. Voilà. Merci beaucoup ndeko na biso Sara ozana ligne oza kolanda biso en direct. Voilà, yangona tolobaki lobby to solaki pe makambo mingi lobby pona ndele ndenge bazoluka biso balingi susu biso te mama ona boka ki témoignage na ye alobi mobali na ye babomi ekoboma pona nini. Merci beaucoup pona ba j'aime na bino, merci ndeko na biso Polydor Ndaya, merci ko rejoindre susu biso na émission na biso toza ko partager na mokolo lelo. Voilà, tolobaki mingi mama ona lobby apesa ki témoignage na ye boyokaki ndenge babomeli mobali donc bakomi penza na pasi penza ko boma biso na niveau ya France surtout biso ba étranger pour na ko récupérer ba organe. Alors moyen le plus simple bango balingi ke COVID-19 oye umela surtout pour na biso ba kobo bato moindo ba bengi biso ba kobo pour na ba organe mama na boyoka ki témoignage na lobby bon elingi ko lobate kaka na ba hôpital nyonso baza ko boma biso bato moindo ba ça peut arriver na ba hôpital mosusu pe bato pe bazali boye bazobika akotaki pe na COVID-19 nzambe pe asala ngolu nzambe ateki pe lobwa ko mingi pe babimi sauf baza na bango pe baka exception ezanga te ba oyo pe babimaki mobimba bazali mais ba témoignage mingi biso tozui bandeko na ngai ezali mingi ba oyo bazozwa makana ba situation mo critique situation penza bazomona na niveau ya ba hôpital injustice ezosala ba makasi na niveau na biso ba étranger na bango moko ba kolomboka bazomona vraiment injustice ezosalema pona ni bakozana po bazoyoka na ba radio na bango na ba télévision bazolanda Afrique penza kuna nano makambo wana ezana marge za ekoti nango bato bazokufa mais za penza neti ya ba chiffre ndenge bango baza kolekisa wate oya ba 10 000 banini bona ebite na mboka nini ya Afrique bato basakufi na ata 30 na mboka moko nano na ebite na ebibiso déjà na Congo démocratique to komi déjà na ba 20 morts déjà bo ba kufi déjà to komi presque na ba 20 morts déjà bon na bamboka mususu na to yebite to zana ba statistique nango mais na zana ngwa ifala na tala ngo mwasima to yeba par rapport à chaque mboka ba situation ngo ndenge komi yango ngana to lobaki lobby situation komi passe lokola ba mindelo balingi bisote na zwa ki pe ba coup de fil après émission bande musu ba lobaki bon maman on a peut-être que bon yaye komaki bongo parce que azalaki na chance te ezali mais quand même bato mingi bazali pe bazobika bazokota ba hôpital bazobika bazobima pe mobimba to lobi Dieu merci bon maman on a oye ezalaki maman on pe alobi ya kotika te akokenela bango tina suka surtout médecin on a alobi il faut ya bimisa na kimosala na ki médecin akolandela makamona tina suka mobali ne ba kutumba ete atsalaki ba lettre ba avocat ba leki de gauche à droite donc mobali na ye alingi akonokunda ye
Namboka na bango Cameroun. Il faut donc basa la autopsie ba mobile ni akufaki na ni. Situation pesa critique to éviter dans les jours à venir to pesa bino suite ya mama wana par rapport à suite ya mobile na ye. Tozo continuer toujours na même droit d'idée par rapport à sujet to solo la kilobi. Boyibi que na France est comme Mouboulou boyibi que tous les jours biso en France à partir à 20h tobeta kamaboko toza ko applaudir ba corps médical par rapport à Moussara Kitoko, bazo sala, baza sauver des vies des gens, vie à bateau, baza sauver na hôpitaux de gauche à droite, tika bazali. Alors ceux qui botali na ba télévision, ceux qui commis à 20h, batonio so ba commis ko applaudir, batonio so ba bini na ba balcon, montonio so zo nzungu na ye azo ko beta, azu lutu, baza ko beta, azu mwa molangi. Boye ba beta ka musique, abimisi guitare na azo beta, boye ko beta ba siffler, bazo beta ba siffler. On est juste kaka ezali pona ko encourager corps médical na mosala kitoko oyo baza kosala pona koluka ko sauver des vies à bato ebele boye bakomi na ba situation critique. Mais likambo ya passe ezali kaka parce que malgré makambo na ezo salema bato bazobeta mais boko kamwa na zana témoignage moko na kotila bino siko boko landa ndeko wana vraiment c'est azali pe moto moindo a telemeli penza asali pe vidéo et eza kotambola na ba réseaux sociaux pona nini ba moni que ben justice ezana toujours na ba hôpitaux bon justice ezana toujours ebele surtout pour la biso ba étranger donc ba komi ko boma biso sous ebele ba komi ko boma biso likambo tolbaki ya ko récupérer ba organe eza toujours ko continuer ba komi ko débrancher bato ba aspirateur wana pour que balo ba ke mutakufi na covid-19 moyen bo kino mona corps ezate bango soki ba récupérer bazana ngo bosenga ya ko récupérer direct balobi moyen ko mona ezate tam susu bakoluka membre de la famille voyez kaka vite fait au moins après corté balaxi kaka moi parti oh yo et puis après tamsu bakangili kwa photo bo mona kaka na photo esili et puis côté bakokene na ye soki ba sasaki na bambeli balongoli biloko nyoso ya kati ali baki ko tumbaye et puis après sima bon suite et suite bon mon système ngone ke komi awa soki mutakufi kaka 2 jours après donc tamsu suka 3 4 5 membres de la famille il faut bo accompagner. Mais likambo sali moi passe toza na témoignage ya ndeko moko awa auti ko sala biso ko meka ko participer pe ko loba témoignage na ye oyo amoni pa amoni yango amonaki akokanga misote akomi ko loba ndenge na lobaki na ba 20h amoni biso toza ko applaudir et tobi na balcon tozo mona ah nzambe merci tozo mona penza bateau bazana ba hôpitaux bo bazana ba aspirateur bo bi autant de morts autant de personnes bo déjà ba biki autant na boye bo trobi gloire à Dieu zambe vraiment aza ko épargner pe bande kona marqué que bazo mingi pe bazo ko na ba malade wana ba infirmier ba docteur pe bazo ko na ba kawana mais baza wana marqué ba risque bande kona corps médical wana bazo tika mabota na bango mibali pe bana na bango na bandako mosu bazana ba bébé bazo kene kaka uniquement pour na ko sauver ba vie ya bato mosusu. Vraiment, côté on a vraiment tombé là qui bango maboko, tout ça quoi applaudir vraiment ba geste on a baza sala ezala kitoko. Moni témoignage maman on appelle ça kilobi. Azala munganga. Azape ko soigner bato lokola bato nyo bazo sala. Mais o ekiko komeraye, c'est-à-dire et comme il a un système mongo ya keba. Bango bazo tala susu wana te ozala corps médical te ceux qui occasion ya komona kaka bi ah moto ba tali ba bi ko okufa ki na malade moko normal. Ah bandeko nanga ba ko kotisa ngo kaka na cadre ya COVID-19. Juste ba récupérer biloko wakati et puis le reste aller babeti yango sabo ceci c'est là aller système kama ya kutumba yango sali passe to ko pesa bino mo témoignage de sous bolanda ndeko wana likambo alobi pe aza kolobango a haute voix pona koloba ete ko telemisa biso ba africain bisika nyoso ozali to telema situation ekomi grave balingi biso lisusu na mboka na bango te bakomi ko boba biso bakomi ko débrancher ba aspirateur na batu muindu pona ko récupérer juste ba organe. Voilà bolanda nga na bokebi nyoso vidéo na kotila bino ya ndeko oyo Yakobo azako belela bangite a telemi azako passer message na epo batu nyoso bayoka na niveau ya biso ya France yawa injustice ezali. Bolanda na bokebi nyoso. On n'applaudit plus. On ne va plus applaudir. On n'applaudit plus les médecins. Il se passe beaucoup d'injustice. Beaucoup d'injustice dans les hôpitaux. On n'applaudit plus. Non.
l'hôpital est censé être public. On ne choisit pas des gens à qui on va donner la vie, à qui on va donner la mort. La France aujourd'hui est incapable de protéger ceux pour qui elle a reçu l'héritage des vieilles personnes. Ils tuent les gens dans les hôpitaux. Ils tuent les gens dans les hôpitaux. On tue les gens aujourd'hui. Voilà. On n'applaudit plus. On n'applaudit plus. Il y a un problème. Il y a un problème, il y a un gros problème en France qu'il faut régler. Voilà. On nous cache les choses. On nous cache beaucoup de choses. On n'applaudira plus On ne jamais. dit pas la vérité. Voilà. Ça suffit. Voilà, bandeko na ngai, yoki témoignage ya ndeko wana. Donc, eza ba makambo eza ko se passer na ba hôpitaux. Merci beaucoup Paul Tekinanga. Que Dieu te bénisse mon frère. Voilà, voilà, moni témoignage ya ndeko apesi, c'est un peu choquant makambo tozoloba. Toza ko pesa bino ba information na source. Toza ko pesa bino ba information ezali réel o eza ko leka na niveau ya France. Bandeko na ngai. Na niveau ya France na ba hôpitaux bakomi kopona bilongi ya bato oyo bakoki kopesa bango bomoi pe na baoyo bakoki kopesa bango kufa. Biso bato moindo tozali le bienvenu te awa na bahôpitaux. Soki nzambe te ndeko na ngai okoti hôpital, soki nzambe aza na yo te yebaki bakolongola yo pe na bomoi. Boki témoignage ça dit makambo eza ko se passer belé, ça dit eza biloko oyo toza ko vivre yango eza ko se passer awa na France. Baza ko débrancher batu muindo ba aspirateur pour ba récupérer ba organe ya batu muindo ba bi batu muindo baza batu moko baza na konzo bango ba organe na bango soyo tozui c'est bon to ti yango na nzoto na biso ya mindele vraiment wana omoni okoma bien et ko bakisolo isusu tam susu 50 ans soki 60 ans ya vie na sena moi oyo bakomi ko boma biso batu muindo il faut totele ba bandeko na ngai après vidéo il faut bo partager vidéo yo bo partager vidéo bandeko yo bakota ki na poko na lelo te metambo kotindela bango ba vidéo ba yoka makambo eza ko se passer na niveau ya France. Bandeko nango tokomi na monde nini? Hein? Apporte kinanga il faut to bo terre bana na Nzambe. Makambo yo ekomi grave. Bilembo e Bible lobaki na tango na suka yango tokomi na yango. Bilembo ya suka. Tokomi komona yango ekomi komona na polele mwana na moto aza mosika te pona koya. Bandeko nanga to milengele tala biloko ya boy. Hein? Et comme ko sala passe. Imaginez que lelo nzamba sa oyoki nzoto bien te ato zala ki no problème ya corona te. Ndeka ba problème ezala na France so ki situation ezala butu mo nzoto eza bien te obengi 15 tango ba zuyo. Bandeko nanga te opesi explication o ezali contraire na mangba corona so ba memi ko akuna direct ba transformer ngo ekomi kaka COVID-19. Bakolukaka bali une journée, 2 jours, 3 jours, babenga famille na que non, ça va pas, respiration na ekomi mobulu, explication ka bazope sa famille, on respiration na ekomi mobulu, oko la famille pe boki ko déplacer te parce que toza na confinement. Donc o bango bako sala kuna, yango ka ndebino mokoyoka parce que boza na droit ya kubimate. Lelo makambo eza ko leka na hôpital na biso ya France, yango yo. Boye pe ko remarquer yango tango ebandaki makambo ebandaki na ba 20h. Le premier jour tango makambo ebandaki, vraiment on applaudissait aux ayo ka vraiment eko ezo utamosika na balcon tango bimi bolobi wow. Mais tala mikolo yo, meka kotala, ata lelo lobby meka kotala. Il y a une diminution totale. Ezala même ba arabe, ezala bato mosusu, façon ezala ko yoka penza, tam susu ke okebite po ngai, ça fait 2 jours. Naïba ceux qui 20h ko kika so na oki eko zo bimangabi ekomi 20h moi na ti information. Pour na oka maboko banzunge zo beta tout ça. Mais à partir de déjà lobby na yoka ki penza nya ezo kanango me bato bazali sous tenenge ezala ki premier jour nega ya ko acclamer. Ya ko beta maboko. Po to eko remarquer sikoyo ke no ba chiffre baza ko pesa baza ko mape bato ebele. Toroba ki yango lobby. Na peut-être le jour à venir, na kolukana sélectionner bomona na ba communauté africaine nyonso a na niveau ya France. Eza na communauté oya kufisi bato mingi na makambo ya COVID-19 oyo lokola ba congolais bazate. Toza bato to kufi ebele koleka ba communauté nyonso a na niveau ya France. To kufi ebele. Est-ce que bande kona biso nyonso batiki biso? Est-ce que réellement ezaka makambo ya COVID-19?
bazalaki ba malade mosusu te. Pourquoi malade mosusu mutu akoza na diabète, mutu akoza pe na tension, akoza na lika mosusu? Pourquoi bongo mwaka COVID-19? Bandeko na ngai. Makambo nyonso ntango azosala, il faut koassociaka toujours Nzambe. Soko lingo kene na hôpital, soki situation ekomi, il faut toujours koassocier Nzambe po tokomi na moment très difficile. Mindele balingiri lisusu biso na mboka na bango te. Lokola balingaki baki lopesa biso vaccin na mboka na biso to boy balobi bon lokola bino boy tokobena ko boma bino kaka en petit feu malembe to bana ko éliminer bino ka malembe mais lokola baza mayele tata ba boma biso to le kaka be akufi malade mais to éviter ce que malade on a akufi ça vraiment ya solo. Merci beaucoup ndeko Alain Darouezi, Mungu akubariki parmi abonnés à KB TV. Bandeko nanga bato nyonso bazokufa ba congolais nyonso bazokufa exactement na niveau ya France. Est-ce que vous assurez que bango nyonso na bazokufa kana na COVID-19? Ezate kapona ba makambo to oti déjà ko dénoncer ya kubimisa ba organe ya koiba ba organe ya bato muindo. Babomi pe biso ebele bandeko nanga. Tomi tuna ba congolais. Pona nini kaka biso tozokufa ebele? Déjà na lobaki yango lobi na est tokufi ebele. Bandeko na COVID-19 faut qu'on ait échappé dans le pays congolais. COVID-19 faut qu'on ait sauté biso bandeko nanga et zona no bato mususu. Kaka ba congolais bandeko nanga. Toko bele lesu ndenge toko lela ndenge ni sué pas na Nzambe. Kaka ba congolais. Tozo kufa ebele bo tomi tu na pe bandeko nanga. Ba congolais. To boité. To lo ba pe na ndenge no ya malamu, pe tozo pe ça pe conseil to pe ça pe conseil na ndenge ya mabe. Hein? Bolingi pe kama makambo ngwasuma, bolingi kaka makambo ya komela, bazodo de kozanga te, ba ene kene tutu na ndenge bakuzu na ba parler marqué confinement, ba mususu ba moni confinement bonde moment peza baza komela, marqué ba kitisi ba rideau ba makambo nyos, mais ba ambia sezali, ba nganda mingi toyeba ki na ba Paris et so salema. Eza na ngo jusqu'à musique tamsu ezate ou bien moi musique mo ezobeta na se, mais ba to baza na kati bazomela. Bande ko na ngai. Balobi confinement ezali pona yo bien pona yo pona ngai pona ye pona biso nyos. Yango na tango su bande ko na ngai makambo su ezo salaka to fanda na bandako. To tika nano bitambola tambola bande ko na ngai. To mi batela situation eza mabe. So balobi bobi batela bande ko na ngai. Yango to yoka nano mwanzembo lisusu po e fortifier biso pona ba situation ezo leka na mboka. Restons chez nous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Mon frère, restez chez toi. Ma sœur, restez chez toi, et le corona rentrera chez lui. Au moment où tu es tenté de déambuler partout, tout le temps tu es dehors, évitez cela. Reste chez moi, il reste chez lui, nous restons chez nous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. N'oubliez pas de vous abonner dans notre chaîne KB TV. Abonnez-vous nombreux mes frères et sœurs. Bobo sanate ko partager émission Oyo. Bo kabolango na bandeko, bo tila biso ba j'aime bandeko na ngai, c'est très important bo s'abonner. Pour encourager musala toza ko salela bino. Voilà, reste chez toi et le COVID-19 rentrera aussi chez lui. Sois confiné mon frère, c'est pour ton bien, c'est pour mon bien, c'est pour le bien de tout le monde, c'est pour le bien de la communauté. Voilà nenge to ki moi mundulu wana. Hein? Balobi, mon frère tikala epa na yongana tikala epa na ngai, biso to tikala epa na biso, ya tikala epa na ye, bango pe kuna ba tikala epa na bango, corona akozonga na mboka na ye bandeko. Alors, soki yo lingi ko tosa te, yo lingi ko mona yo pomba,
yo lingi obima na nzela ba mona yo tambola po corona zoluka bato ya kotambola corona zoluka bato baza teti okokutana na ye en plus ye aza mupepeti aza esprit ozo mona ete mais azoluka mais soki oza confiné obombani na on a parlé na yo soki tokozala soki 3 4 5 mois to éviter ozala pe tam sous moins épargné mais malgré na zana témoignage ndeko moko pe na Paris ya mwasi eza ya kokamwa atikala ko bimate na makambo depuis ebanda mais ndenge corona kenaki ko kotra na parler ye kutu akamwi tanga yoki kaka ba septembre ba sala sala bi atikala ki yango tango te ale ala moka bandi utaki yango na ndenge ya bokoko tokokoma wana tango wana toko expliquer bino makambo nini lekaki bande kunanga il faut to mi batela ezali très capital très important bande kunanga omoni covid-19 oyo façon ezo traiter na kati ezo ya na kati na nzoto normalement par rapport na ndenge tolandaki na salaki moi investigation agissement ya covid-19 ezo sala mandenge ni na nzoto ezo banda premier jour ti na 10e jour wana ezali vraiment très dangereux na kati ya nzoto wana ezali vraiment wana eza danger de mort à partir ya premier jour ti na 10e jour wana en tout cas wana nde liwa eza pembeni na 10 jours wana soki o dépasser kaka 10 jours wana au côté à partir ya 11e jour ti na 14e jour à partir ya wana virus ekomi kokufa virus vraiment ekufi omoni peza ebimi elekisi déjà bilembo bimi déjà à partir ya 40e jour wana nde okoya komona kena obiki peza totalement à partir ya 40e jour wana nde okomona kena obiki déjà mais wana même ata obimi ata otamboli déjà loko ese kotaki na nzoto na yo ba anticorps na yo ebundisi yango et puis après wana corona akolonga lisusu te donc ce que ça kotaki obundisi eti susu esili wana vraiment ozala vraiment épargné premier jour de 1 à 10 il y a 10e jour wana eza vraiment moi passe eza wana nde eza vraiment ozomona ba septembre wana ezokanga yo ba respiration kopema guya kolia ozoyoka lisusu te makambo wana tozoyoka mais tango déjà soki moi babandi kotaki à partir wana so ozomona mingi bato bazo kobenga basami tango tozosala bazotuna ba question wana ezobandaka wana bikino ça fait combien de jours bazotala ti bayeba pesa par rapport na délai wana ya ozana délai wana ya 10 jours babi ke na délai wana ya 10 jours eza délai wana eza ya passe soki vraiment na kati wana vraiment il faut baluka ba sauver moto soki le tisi au délai ya 10 jours wana ça va mais soki ozana na kati ya 10 jours wana oza entre la vie et la mort donc façon ndenge agissement ya corona ezosala voilà tout ça un peu na ba conseil mosusu ya kolobela par rapport na remède to traitement ya bandeko na biso mingi ya ba africain boyo pe balekaki na kobika na eloko oyo covid-19 toza pe na mwa ba video bandeko basalaki bon balobi conseil to eloko oyo ndeko no asalaki soki azwi solution na yango bandeko na nga eza mabe te yango namoni bit ya émission tosali mpona lelo yango napesaki numéro ya telefone alobaki na suka tokobenga ntango na kosisa émission tofungola ligne ya telefone tokopesa bino baoyo bakointervenir na ligne soki boza mpe na témoignage tolia kopesa bandeko par rapport na situation oyo ya covid-19 par rapport na remède oyo oyibi ndeko moko abikaki na yango to asalaki ndenge nini bomeka toujours na tosangana tobengana topesa na baconseil mpona kosunga bandeko mosusu oyo nano basali yango te tokobanda naza moyen na je crois naza moyen na 3 ou 4 témoignages ya bandeko na biso oyo babikaki na covid-19 bandeko na ngai mais toyokoyoka bango po toyoki pe mingi bato bazoloba mingi bapesi ba témoignage bon nakozwa ngo te baza ebele baza moyen nazwi ata moi 5 6 ou 8 personnes bazoloba toujours pareil na makambo etali irine masuba mingi babiki kaka na masuba na ye moko masuba na ye kaka ayokaki témoignage moto mosusu apesaki ye pe alandi yango donc bapesi conseil wana babiki juste kaka tango olali masuba ya tongo wana tango bimaka ya mbala liboso yaka na osuba orécupere yango oti yango na verre ndeko na nga omeli yango lelo omeli yango lobi ozwi mosusu na tongo omeli à peu près 3 jours balobi changement total toza na batémoignage na bandeko oyo babiki na yango tokomeka kotila bino ya ndeko na biso ya liboso ya congolais oyo abiki na yango
kaka masuba ne amelaki azalaki na COVID-19 boyo kapé témoignage na ye puis tokoleka no ya mibale tokoleki pe no ya misato et puis boyo kanano motaliboso oyo abiki na COVID-19 juste na masuba amelaki ye abiki na yango toyoka ye ezali pas important koyoka yango soki pe toza na baremede mosusu tala ba situation ndenge baoboma biso na bahôpital soki keza na nzela ya masuba wana bato bazobika nango bandeko na nga akwa boya kokende hôpital bondela nzambe zala na kondima zwa yango tie na verre mela lokola ndeko wana pe amelaki nzambe asali na kati na bango baza soki 4 5 6 babiki nango bandeko pe boyokaki témoignage ya ndeko na biso combattant ya munene colonel nani mbo afandaka na nani na afandaka je crois azalaka na Belgique abiki nango ba témoignage ezali na ba réseaux sociaux pe atiaki na ba réseaux sociaux ndenge abikaki nango toyoka nano témoignage ya ndeko na biso oyo abikaki na COVID-19 na par rapport na nzela na remède oyo asalaki tolanda ye. Alors bonjour bandeko na ngai, vraiment ça eloko nga nasalaka te mais so na décidé nasala yango bon eza po biso bato atembe ozoti atembe na eloko nyonso tu bon ces derniers temps vraiment nazo traverser situation difficile ya COVID-19 oyo eza nzoto yango wana nameli bakisi nyonso tu nazoyoka nanga changement te yango siko na ye na dernier rep de dernière carte ezaka na plongé ka na masuba tellement tomoni ba vidéo ezo circuler par-ci par-là ezobikisa yango nga mpe na décidé na meka soko na kozwa solution mpe parce que so ekomi ka pokwa nayebisi yo bacture badouleur nyonso tu na mokongo na maboko fatigue manque d'appétit maux de tête bachaleur baétouffement ezosala ngai namekaki lobi à partir ya 22h namelaki mais nayoki lelo nalali tranquille vraiment nalali comme un bébé mais nayebi te soko po avant namela yango na 22h namelaki dafalga na transpiraki mpe makasi na butu et puis nalali sans douleur, sans courbature, sans maux de tête, sans vertige, sans fatigue nde nalamuki boye yanga bi oyo ya 5 heures oyo namela lisusu comme ça pendant la journée nayeba évolution de bon bato mosusu na babiki namelaki mokotya tembe masuba yango oyo naotozwa masuba sikoyo kaka bi nakosala yango ya live mutu tu amona malgré eza difficile oyo bakongo balobi tout fintendiko mais melande oyo ka difficulté nango malgré ba difficulté nango natie mwa bombo nanga moko wana so nasisi nali yango nyonso tu mpona luka solution ya nzoto na ngai bandeko yango oyo ngai oyo naomela na miso na bino batémoignage ya sante na ngai bokozwa yango plus tard.
ça passe, mais on a choisi. On a choisi. Il se bat en guerre, mais la coquille fruitée. Pour la bonne, ça pour nous connaître. Mais elle est à bonbon. Évolution bandeko, à propos Sabino, vidéo à témoignage sont Nazar guéri ou pas. Bon, exact que on a créé un hôpital bakanginga na COVID-19 en gros tout ça non. Mais Nazar ndako ngaboko. Ba signon nyon surtout baza ko pesela nazo sentir là. Ngamba libosono ka ba étouffement. Il a des sandines qui emporté ngai. Mais nous avons na bolingo na ye. Ngana nazo sera bino vidéo oyo. Mais ngana conseil pe na batu mususu. Si tu te sens vraiment que vous êtes infecté na microbe wana. En conseil, essaye aussi. Parce que Barbie, pour tuer un ninja, il faut être un ninja. Pour tuer un microbe, il faut qu'il y ait un microbe. Il y a un appel dans le système. Je crois que c'est le résultat au courage de la journée. Nako sentir. Mais bon, il faut la mairie, il faut que Dieu vous bénisse. Mais pour ça, la prière, il faut bénir toujours. Masuba wana ou bénir en na misa batu, yeza la masuba, mais na misa molimo, yeza makia na Yesu. Yangonde kendo ko petola yo et purifier corps, âme, esprit na biso. Pour que vous allez guérir à 100%. Merci. Ngeta. Voilà. Bolandi témoignage en Degonabiso. Alors bien, on va bien Zari moto ya tembe. Tango yoka kiango a tembe na tembe. Mais tala ki amoni ki azalaki na solution mususte atikala ki na dernière carte atikala ki nango. Donc azo obligé faut recourir kana masuba. Mais atali masuba atali nkele ano atika kundima bi oyo ati kundima ati foi na ye ndenge la Bible zolo banabiso. La foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de ce qu'on ne voit pas. Dans le temps ozo melango ozana kundima ete boro ndenge nazo melango wa nazo bika na kozwa solution na likamona ngai moni ndeko oyo ayuti pe ko pesa biso mwa matea na sima. Après avoir commis la masuba en direct ndenge bomoni. Alobi yango bien. Alobi tango masuba ona ozu yango bondela nzambe ebaluka makila na Yesu. Tango eza komela elekende na kopetola yo na kati na zoto mobimba. Azali na kundima meli tokozila na suite ya mikolekoya ndenge na yebisaki bino moni soki moto azali déjà atteint na COVID-19. Il faut normalement malgré les soins, il faut que tu au-delà ya la période na ibisbino parce que période ya pasi po ya liwa ezali période ya premier jour ti 10e jour. Ce qui a continué la deuxième étape, avec ici déjà 10e jour, a continué na 11e jour ti 14e jour, vraiment wana microbe eza vraiment ya kukufa. Wana vraiment espoir pe elike ezali malgré microbe déjà na kukufa. Et bimi jamais a commis déjà au koufa. Bon, au bout il y a 40e jour, Wanande, tu es vraiment complètement guéri. Tu es qui témoignage en dégonanga, tozana kundima. Tozana kobanga te parce que na moni ba réseaux sociaux, bande ko mususu basala ah comme la masuba te. Oh, ezali acide, mais bande ndeko na biso amelia, est-ce qu'il y a koufi? Na kotila bino ba mususu bozomona. Bazui solution na ba mususu
oza koloba eloko pesa toli na likambo oyo remède ou bien solution eko kosunga ndeko na yo mais yo oza koloba opesi kisi moko te oza koloba mais opesi solution te mais ndeko oyo apesi biso solution ya amekaki yango esimbi omoni ke tozozila ye na au jour dans l'avenir tokolukela bino esusu topesa bino suite wana eza ndeko na biso ya liboso ye aleki na nzela wana parce que ayokaki témoignage wana ayokaki alembaki te pe ayokaki pe soni te alekaki na kosala yango alobi le premier jour asalaki na ba 17h ayokaki bien tango akoti deuxième jour vraiment ti lelo oyo ndeko na biso aza bien na asir ke déjà ninga sawa alekisi déjà cette période wana ya nini ya de 11 à 14 jours donc aza ko poussa na vers guérison na ya 40 jours wana tolobaki donc tokolanda lisusu moto ya mibale toyoka témoignage na ye na oyo ekomelaki ye pe na guérison oyo ye azwaki voilà tomeka kolanda ndeko na biso. Oui, bonjour à tous. Motena Batnyoso yo bazako landa vidéo oyo tout simplement. Motena ba oyo to balinga Séraphin Kachama, l'homme du peuple. Oui, to partager vidéo oyo na ozala un peu moulaïté. To so la muke tout simplement na ba polémique oyo les na réseaux sociaux concernant problème oyo Masuba. Bandeko, il faut tout loba. Tozo loba, le lot loba makama politique ite, mais tozo pesa conseil à vie. Tozo pesa conseil à vie. Na sengi na ba Congolais nyonso bola na vidéo au malamu. Na kanisi biso nyonso partout dans le monde. Toza confiné na bandako. Toza confiné na bandako na problème où est très important ya santé na biso pe ya vie na biso, ya ba maman na biso, ya ba papa na biso pe ya bana na biso. Vous se déconnecter, vous partager vidéo, c'est très important bandeko. Vidéo oyo ezali très important, vous partager yango partout. Takanisi toza komona na ba réseaux sociaux. Biso ce problème ya Masuba. Tolobi te Masuba est-ce que ça ko guérir coronavirus oui ou non? Bandeko na oza mukuse pour vidéo pour partager yango. Na ko pesa bino ba preuve. Na ko pesa bino ba preuve. Pe ba kombo ya bato oyo ba Congolais to tika eloko ba bengi tembe. Congolais alingi tembe lokola ba loka. Bandeko na kozala vraiment mukuse pour permettre vidéo oyo to partager yango. Na lingi na loba boye. Eza na timoko te oyo eza ko bikisa coronavirus na 100% eza te kisi ya mundele eza te. Ba médicament nyoso oyo baza ko pesa bato ba mindele baza ko tatone baza na kisi soki ba organisme na oyo nzoto esimbi na bakisi oyo baza ko pesa bato wana na hôpital omona obimi pe santé ya malamu mais kisi nanu oyo makisi oyo eza ko bikisa coronavirus eza te bandeko na kanisi makambo oyo tozo koloba na internet boso yango na ba blague te eza ya solo. Soki oyebi ndeko na yo moko aza na microbe oyo to azali infecté na microbe ya coronavirus ndeko pesa ye conseil oyo naza na bato oyo bapiki na yango nakopesa bino bakombo ya bato wana yango nalobi video oyo kozala moke po bopartage yango partout s'il vous plaît bopartage yango Mama Colette Ndinga partagez vidéo Kale Jeff Tumba partagez vidéo et les autres Anastasia Mbombo partagez vidéo bato bapiki na Masuba ndeko soko zwi coronavirus ko paniquer te la moka na 5h du matin Masuba na yo ya 5h du matin William Munganda partagez vidéo o naza ko sala Aaron de Fred partagez vidéo bandeko eza blague te Masuba na yo moko oyo osubi na 5h du matin à 6h tiango na verre kobanga te Masuba ezalaka poison te eloko kote ezalaka poison makasi ezali nye tenga na terme faut toloba bien parce que kaka ezali salité ezali mabe mais Masuba ezali acide te Masuba ezali bien ezali traitement moko efficace bandeko Masuba ba oyo babika na ba désert ba oyo babika na ba forêt esika mai ezalaki te babandeko mela Masuba na bango bandeko soko za na maladie to ya cœur malade ya tension malade moko ya makasi ya motema
coronavirus ekokende naza kopesa bino bakombo ya bato mibale nalobaki na kotanga bakombo nazopesa bino bakombo ya bato mibale oyo babiki na coronavirus mpo bameli masuba na bango liboso ezali ser na biso moko tozalaka na ye na Liège abiki na coronavirus parce que amelaki masuba na ye pendant 2 jours mutu ya mibale ezali Odombo toyebi Odombo azali combattant na kata France toyebi Odombo mutu nyonso ayebi ye Odombo oyo asalaka bémission oyo abundelaka mboka alingaki kokufa na coronavirus ameli masuba na ye lelo oyo Odombo alamuki mpe alie fufu atelemi yo mutu ozokoyoka nga nasalaka so bavideo te parce que nalobaki ke nase stoppe moke bobenga Odombo aza na France ata na WhatsApp na ye ata na Facebook na ye akoyebisa bino c'est un ami à moi c'est un collègue oyo tobundaka makambo mboka abiki na corona. Bolimbisi. Oui, bonjour à tous. Zelato, toi avancé. Je vous ai poisonné. Banawe à 5h du matin, tiens à faire. Mais là, il y a pendant 2 jours. Na émission coronavirus et kende. Tout malade mi balé au babiki na coronavirus pour bameli masuba na bango. Liboso. Ezali ser na biso moko tozalaka na ye na Liège. Abiki na coronavirus parce que amelaki masuba na ye pendant 2 jours. Mutu ya mi balé ezali Odombo. Toyebi Odombo azali combattant na kata France. Toyebi Odombo mutu nyonso ayebi ye Odombo oyo asalaka bémission oyo abundelaka mboka alingaki kokufa na coronavirus ameli masuba na ye lelo oyo Odombo alamuki mpe alie fufu atelemi yo mutu ozokoyoka nga nasalaka so bavideo te parce que nalobaki ke nase stoppe moke bobenga Odombo aza na France ata na WhatsApp na ye ata na Facebook na ye akoyebisa bino c'est un ami à moi c'est un collègue oyo tobundaka makambo mboka abiki na corona. Voilà, oyo ndeko ye aiko pesa kaka témoignage par rapport na oyo bandeko babiki ya yibi bango. Likambo alobi ezali vraiment très capital biso ba congolais totika tembe. Congolais azana tembe na niveau moko okoboya. Odombo ayebani hein, soki okotika na Facebook obeti Odombo okomona ye. Oluki numéro na téléphone ezali obengi ye. Bokomona pe asala pe vidéo ezana ngo sur YouTube. Modèle ya bakisi wazana ngo liboso na bakisi amelaki. Amelaki zoki solution te. Mais tango wazo peka témoignage ya masuba akotaki nango nanzela na masuba eko pesa ye kimia eko pesa ye solution pe abiki nango bandeko na ba congolais botika tembe. Hein? Botika tembe tango boza koloba loba oh bomela masuba te. Dans l'andi vidéo ya ndeko moko mwasi na kotanga kombote na Paris. Asalaki vidéo moko ye pe soki pe a belaki azola kisa bon ye abiki soki nini bakisi metene akomelaki ye bakisi ba do amelaki ba doliprane ba antibiotique et tout abibo mela masuba te mama yo koloba to ba mela masuba te yo za munganga yo est-ce que yo o expérimenter masuba pour ba te ba to ba mela masuba te alors bandeko ngai faut bopona ka bato bokola ntabango na ba internet po bato mususu baza ko pesa bino ba message baza ko pesa bino ba maloba oyo akoli pena na esprit te azolo ba makambo kaka elengi po aloba bato balanda ye soki ndenge ni nakomona bato ebele pesa bato biloko oyo ko pesa bato solution oyo ko aider bato pour que bazwa kimia parce que na moment toza ko vivre pour l'instant bandeko na ngai kisi nano ya corona ezwami te eza na niveau ya vaccin nano ezwami te ba mindele ndenge zana baza ko tâtonner de gauche à droite bozomona moko aza na France précisément na Marseille abimisaki ye azolo ba makambo na ye ya expérimentation na ye pona makambo etali chloroquine mais aka na mboka na ye ba telemeli ye mais Donald Trump na États-Unis andimi ba guérir bato na nini ona na chloroquine wana do soko tali na sima na makambo nyoso ba ozotala ba paquet bazotala ba somme ba mbongo ezoza po ezana ngo kokirance imaginez na minute soki motu moko akiko bango bazobunda na bunda déjà ba kotsa déjà ba mbongo na bango na ba recherche po ba luka déjà ba vaccin tout ça ba nini ba investir déjà bazo sala ba recherche pour nous avoir yo siko ya mamone ya chloroquine ekota bango ba mbongo ba kotsa ba osana nini baza obligé ba casser yo hein
docteur wana makambo alobaki bon mingi pe bazali bazana ba témoignage na ye bato bazobika na ba chloroquine wana makambo azosala mais ba mususu bazotemela ye ba mususu baza pour ye ba mususu ba pour ye te. Alors likambo ngo un peu très compliqué, likambo nyonso il faut toujours ko associer ka Nzambe hein po biso ba congolais photo tika tembe boyeki témoignage ande kona biso apesi alobi ya bika kinango na parti ya masuba témoignage abande kona biso mi balé pe bezali hein na kopesa bino témoignage susu ya misato on eza ya mama na biso bomona ye azopesa bino témoignage na nzela kaka ya masuba ye abiki pe na masuba donc totika pe kolanda mama na biso boyoka témoignage na ye. Je vous salue déjà, je viens de loin avec cette maladie coronavirus, 3 semaines à lutter, très très grave, mais Dieu a fait grâce, on est quitte et je remercie mon éternel pour ma petite soeur Coco aussi qui est hospitalisée avec ça, qui est restée 2 semaines et demie. Mais moi, jusqu'à maintenant, ça commence à aller mieux, mais je n'arrive pas vraiment à bien marcher. J'ai de lourds pieds. En fait, ici à Liège, il y a une dame qui s'appelle Tutuna. Elle nous a dit comme quoi qu'il y a un message qui circule aujourd'hui. Ceux qui vont subir na masuba na bino, au Méli, la douleur n'est surtout en là. Bon voilà, j'ai mon ami François Chimanga, na ebisaki ok. Ngai makulizo sala passe, batoto sala passe. Voilà les preuves. Masuba ya ngai moko ya ngoyo na wuti kosuba. Yango ezo sorti au match sur la bakisi sur la paracétamol nazo sala oyo pona la kisayo pour baki a ofilisa la ndimite ko sala ngo mais voilà yango nazo mela bien surtout bozo mona so mona otala Amélie bon voilà les épreuves suite boyeba soki ayoki malamu on a eu qui m'a monté. Nous faisons ça la passer pour l'instant. Nous avons besoin d'attendre. Côté les nous avons cocaté. Merci François Timanga. Voilà preuve nous avons eu na meli sous moi écoute. Mbala liboso na mela pa masuba. Merci Chuchuna na conseil. Ceux qui n'ont qui bien na robenga yo pour na yebisai. Bisous. Que Dieu nous garde, que le Tout-Puissant mette ses mains. Du coronavirus makila na yeso bana. Pe nazali ko pesa mes condoléances na ba o manso ba kufi na milliers nanga ba kufi belé. Merci Seigneur de nous avoir gardés jusqu'aujourd'hui. De l'équipe bango na nini. Amen. Voilà. Toki témoignage à maman na biso. To moni ndenge ba meli masuba en live. Bande ko ngai totika tembe. Toko zula bino ba suite nango. Il y a un traitement, il y a un traitement qui est un suite dans la microlécoya. La bande qu'on a vu mi balé oyo. Bon suite, pas témoignage déjà belé. C'est-à-dire les autres on sent dans le cas témoignage mi balé wana. Et puis to continuer, to lo balé sous yango na. Ceux qui ont sungi même lobby okuna to continuer kana ba témoignage di sous après to les kana ba 6e sous. Lobby eta ceux qui lobby okuna ceux qui nzambe après biso makasi to ko sala suka pour na ba témoignage. Alors avant to kota na ba conseil yo to kopesa bino par rapport na makambo oyo témoignage bande ko na biso boyoki vraiment bande ko na ngai to kulingana oka toujours to analyser susu maloba ya nzembo na biso oyo to yokaki tout à l'heure boyoka ndenge ndeko na biso ayembi et puis voilà pour epesa biso courage on ya kotika na banda ko na biso toza la confiner bande ko jusqu'à nouvel ordre hein toza la presete ko bima ko kende parce que oyebite corona kono kutana na wapi yango na photo tika na pa na biso peut-être to tika na banda ko na biso corona marqué azako yenga na ye na mupepeli bana akomona pe mutute jusqu'à ce que yepe akozobija azoke pa na ye. Alors ceux qui bino kozako tambola zako mona azako rode tout autour azako luka nani oyo akolia ye nani oyo akokota na kati na ye. Voilà toyo kalisu mwa nzambo na biso. Tu restes chez toi, il reste chez lui, nous restons chez nous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Je reste chez vous. N'oublie pas de s'abonner dans notre chaîne KBTV Kisangani Boyoma TV. N'oublie pas de s'abonner, n'oublie pas aussi mes frères et sœurs de partager nos vidéos et d'aimer aussi nos vidéos
N'oubliez pas aussi de cliquer na petit ngonga wana na cloche wana pour tant on est sur la vidéo tant que en ligne notification pour vos wagango en direct. Voilà les amis de KB TV. Merci pour la présence Nabino, Alain, apôtre Kinanga, Zamba Pamolabino, abonné fidèle à KB TV. Merci pour soutenir la présence Nabino. Après, juste après l'émission, tant que vidéo en ligne, vraiment beau partager la bande Konabiso, beau sensibiliser bande Konabiso à travers ces vidéos pour que bande Mingi, Bayoka Batoli peut conseiller peut sami awa na vidéo to salaki na mukona lelo. Voilà, to communiquer ka ko pesa ba conseil na ba témoignage to tiko ka na mukona lelo bande ko ngai. Ba conseil to ko pesa bino bande ko ngai pour na makambo etali COVID-19. Bande nganga bo éviter ko traîner libanda. Bo éviter ko tambola pamba libanda ndeko nanga soko yebi osana likamongo te okene libanda. To ko kufa te imaginez no bato bazana ba prison, bato bazana ba cachot. Ba mona ga libanda te est-ce que ba kufa? Mais ceux qui étaient dans le bito font alors 3-4 mois na banda confiné bande konanga. Osomona okokate pourquoi? Eza pour la santé na pour la bien na ko kende libanda 2 jours après okufi bake okunda yo. Na ofanda 5-6 mois na kati ndako ozano pe tranquille. Yo poni nini? Opono kende libanda okene okufa. Hein? Mbote ndeko na biso dudu tumba. Hein? Na ko fana na kati ndako, na ko kende libanda ndeko nanga yo poni nini? Balobi tozala confiné na kati ya bandako bandeko nanga to éviter ko traîner libanda. Corona ndenge azawana aza lokola esprit aza mo pepe aza koleka partout. Tozana ba témoignage bandeko mosusu na Paris ndeko moko ya mwasi abimate depuis makambo ya bandaki ya confinement we. Mais azui quand même corona. Azui corona mais azaki na ndako epa na ye. Atikala pe ko bimate ko ke na osala ba course jamais. Juste kaka azui yango nini kaka ndenge bazala ba voisine azaki na deuxième hier azasoki na première bazo solola na balcon juste que de faire ko solola ona lokola balataki pe masque te et faire ko solola c'est sûr que moi sotaki ndeko na zoki corona mama kambo nyoso bazolo ba asentir yango gu ya kolia ezate bolembu motakomi ko pema nokino lokola mwasi azana zemi ya 9 ya soki ya 9 mois linga bota soki 8 mois ozoma pema komi mukuse pona nini to éviter bandiko na ngai makambo ya kotambola libanda. Hein? Kotambola wala paka ça ne sert à rien. Fanda na ndako lamba semoule na yo beta semoule na yo tranquille. Tia makolo likolo na mesa ozana télé tala makambo na yo tala ba théâtre makambo za ebele okoti otali ba théâtre otali ba biloko okolinga o moment ya kobondela obondeli zambe okumisi zambe ofandisi mwasi na bana bobondeli bokumisi zambe lokola journée leki malamu totala susu nzambe akosala na biso pona mukona lobi. Hein? Conseil ami bale bandeko na ngai il faut toujours kosukulaka maboko. C'est très important. Kosukulaka maboko ezali na litomba. Hein? Sukulaka maboko plusieurs fois ndeko na ngai. Ata 4, 5, 10 fois par jour. Hein? Bomoni lokola tout ça na période de confinement, to ebite soki to bimambula ni soki osala biso 3 ou 4 mois. Bandeko na na lingi mongo na kokuta na bandeko nga na yebi bango na kokuta na bino na nzela. Il faut ba maboko na bine koma choko, maboko koma pembe. Soki maboko komi pembe te na ko mono suspect na ko mono ko zo sukula maboko te. Ah oui. Po soko zo sukula ndenge za po zo sukula maboko tous les jours. En tout cas maboko koma choko. Ngai contrôle na bando tala ka maboko na bino. Bozo mona ngana komi pembe na tala ne maboko komi pembe.
naza ko nika yango ya ko sakana te na nika yango tous les jours. Il faut qu'on nika maboko bien bandeko na savon peza. Soko on mesana ko sukula maboko te moment oyo profiter on va na sukula peza maboko. Hein? Par jour peza sukula peza bien on niki peza. Tango ti peza savon on niki o sali peza bo o balusi o tali peza bo o sa moninga ko sukula maboko o sukoli o kamati oya minene awa o lekisi yango bo. Ozomon. Et puis o yeko lekisa awa très bien awa o mati ti na ba niveau ya ba me awa. O sukoli peza très bien allez. O zui papier mouchoir na yo o pangusi soki oza o bimali banda oza ko kende toujours. Hein? O ngana benga o isa ko lever de vitesse. Et ça sera toujours pembe na ngai ça raté. Hein? Alcool il faut ça la toujours. Hein? C'est important, gel na yo o pakoli tranquille, hein? Bozomona. O ti gel na yo tranquille, o pakoli pour vraiment bandeko nga on sait jamais. Corona yo azo ayeli biso esprit il faut to longa, il faut to beta ye lokola ye na ndenga ya bosukusuku be akomona pe makamuna to kosuki sai. Il faut to lité to luka pena to ko isaye. Atake mundele azo ke la biso likunya lobi ba kobo nene bazo kufate mais nzambe ndazo bundela biso. Marqué bango baza ebele me biso to za mutu moko. Mais nzambe wana azo bundela biso. Ah oyanga solo kitoko. Oyanga solo kitoko na tiango na sentir eti parfum pena neti oka nzoto mubimba neti parfum. Hein? To éviter to sukula maboko tout tango nyoso. Si tout bandeko na biso basi na bandeko boti kama manzaka milai ba pero des amants za manzaka milai te corona ko bomba na kati ya manzaka. Hein? Il faut éviter na kati ya ba manzaka corona microbe wana virus wana azana facilité ya kufanya kati ya microbe na pe akoti na nzoto bandeko na nga bo éviter ba moment ezama moment ya kozana manzaka milai te. Si tout bino basi bolingi makama manzaka milai muke okwanzi muke soki ndenge nini yeba que corona ozo facile. Oki ozo corona facile. Kobo sana teta ngozo bima toujours. Hein? Toujours masque na il faut ça toujours. Hein? Facile à kolata. Mbala moko ti masque na oza protéger. Ndenge même na zo solo la soki même na solo la dudu azali boso na ngai. Moyen soki na zali na corona ko ozo te. So inyoso na zo solo la ekosuka awa. Yepe ifalata. Potango yepe azo solo la. So inae ekosuka ka wana. Ozomon, ezali très capital. Bande onangai, faut tolata ka masque. Balobi ke corona azako se transmettre nanzela ya soyi. Azako se transmettre tango tozo solo la bo soyi nangai ezo sauter zuyo, oza na facilité pe ya corona facilement. Alors to la protéger, yo protéger ngana protéger, il faut biso to se protéger, hein? Si tout manzaka, il faut toujours ko sukula ka manzaka très bien. Bande konanga ezali très important surtout bana basi na période oyo vraiment bo bunda vraiment ndenge ya koluka kubongisa manzaka na bino vraiment bo fanda kimia bande konanga période ya confinement to fanda na bandako, hein? To éviter vraiment ba ko bima pamba soki kolingo bimongo no somela bana mapa lukata ba protection na yo otibi makamona ombala moko Bolim bisanga so bomoni esali wanini oyo moi lumière ekufi donc quand même bon ça va vous au nga c'est pas grave bo éviter ko sala nini ko sala ko fungula nini il faut sukula maboko tout le temps o sukole maboko tout le temps et puis après bandike na ngai bo éviter na misapi ndenge na isa bino ko sukula ka misapi très bien, hein? Exact important et là ko concept ngai to pesa wana pour la virus, pour to longa corona, il faut toujours to sala yango très important. Et vous avez biso il tomba malam. To sukula kapeza maboko na biso, to kati ba manzaka et ko sunga biso vraiment makasi. Voilà les aïba concept to pesa ki to lingi to sikoyo. To fungoli ligne ya téléphone na biso soko za na témoignage. To ndeko moko azalaki na corona abiki, est-ce que abiki ndenge nini azwaki remède nini? Siko to fungoli nini na biso ya téléphone soki olingi ko benga biso okoki ko benga biso na numéro ya 06 05 75 83 13. Oki ko benga biso en direct koluka ko participer na conseil na yo to na témoignage na yo moko ndeko moko asalaki to azwaki abikaki na COVID-19 et ko zala pe malamu pe bandeko na biso baleka pe na
koyoka témoignage po to lundi sape bandeko na biso. Bokoki ko benga biso ba oyo bazali en dehors ya mboka. Okoki kotia préfixe na biso 0033 6 05 75 83 13. Voilà, bokoki ko benga biso. Tozo zila ba coup de fil na bino bo benga biso. Wana en attendant toza kotia nzembo na biso. Wana eza ko beta en attendant tozo zila ba coup de fil bandeko bo benga pour que to pesa na ka ba conseil to sungana ka na ba moment difficile oyo tozali ko traverser. Vraiment bon. Toloka musique oyo en attendant tozila ba conseil na bino. Et le corona rentrera chez lui. Je reste chez moi. Ndeko tikala epai na yo. Ye pe tikala epai na ye. To tikala epai na biso. Ye pe tikala epai na ye. To tikala na bandako na biso na confinement. Wana nde corona kozonga na mboka na ye. Voilà. To respecter kaka mesure oyo bakozi ya mboka baleki na kopesa biso. Bokoki kobenga biso na numéro ya 0605 75 83 13. Toza kozela ba coup de fil na bino. Wana toza kopusana muke na fin ya émission na biso. Toza kozela ba coup de fil na bino bo benga biso pour la participation kopesa biso makanisi na bino. Rentrera chez lui. Rentrera chez lui. Je reste chez moi, tu restes chez toi, il reste chez lui, nous restons chez vous, vous restez chez vous, il reste chez eux, et le corona rentrera chez lui. Il faut simplement respecter les mesures du gouvernement. Voilà. Faut tout simplement tout respecter mesure bakozi ya mboka baleki na kopesa. Car avec Dieu, nous vaincrons. Je reste chez moi, tu restes chez toi, il reste chez lui. Voilà, toza kozela bino bandeko na biso wana toza kokende malembe na suka ya émission na biso. Obosana te kobenga biso na numéro 06 05 75 83 13. Bobosana te ko s'abonner na chaîne na bino ya télévision KB TV Kisangani Boyoma, Kisangani na Pita Bulaya. Rentrera chez lui. Voilà bandeko na ngai balobi tikala epa na yo. Ngana tikala epa na ngai wana nde corona akozonga epai na ye. Voilà on ezali ba conseil ba sensibilisation to pesi bino bandeko na biso bo leka na ko partager vidéo yo. Ekene na bandeko na biso bazalaki te na biso na mokona lelo tango to kotia vidéo en ligne pour que vraiment balanda ba conseil ba yo ka ba témoignage bandeko na biso ba pesi boyo babiki na maladie oyo ya COVID-19. Bandeko na ngai to komi na suka ya émission na biso. Merci na bino ba oyo nyoso bozalaki elongo na biso na mokona lelo. Vraiment toujours ndenge tolobaki bo sanate ba conseil to pesi bino bo mettre en application. Ezali pona bien na bino pona mabota na bino bisika bozwami. Vraiment soki kolo azongi te na mokona lobi bandeko na biso tokokuta na lisusu pour que to participer lisusu to partager sujet mususu o kolo akotia na kati na biso to partager na bino elongo. Voilà, bobo sanate bandeko na biso tango za kokota bo partager ba émission na biso bo cliquer na ba j'aime na bino e ko sala biso bien tango boza na biso elongo. Vraiment na sepeli
na bandeko na biso nyonso oyo bozalaki fidèle, merci pour la présence na bino. Botikaki ba misala na bino me bofandaki mpona kolanda ya bino chaîne oyo bopona KB TV Kisangani Boyoma TV. Merci pour la présence na bino. Bozalaki na biso ti na ebandeli. Vraiment kolo apambola bino na mabota na bino nyonso bisika bozwami. Ezalaki bobele wa bino humble mosali na bino, mutumishi na bino, Filoté Alimas, autrement dit Canary Lengos. Tika ete kola pambola bino, kimeza na maboto na bino, nde tomonani na mikolo ekoya. Kolo azala na bino. Et le corona entrera chez lui. Reste chez moi, tu restes chez toi. Reste chez lui, nous restons chez nous. Vous restez chez vous, restez chez lui. Et le corona rentrera chez lui. Pourquoi malamu na maboto no? Kola zala na bino. Oga solo wana. Bakongole nzamba épargné biso na maladie oyo. Nde tomonani na mikolo koya kola pambola bino.